Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver mpo na BTV 3, bana poto, bana partout, bolinga bongo ti. Fidèles téléspectateurs, amis sportifs, balandi ya BTV3, bienvenue à votre émission Les Révélations du Sport, oyo ezali bongo présenté par votre humble servante Christy Kelia, la patronne. Lelo bongo tokitaki, comme d'habitude tokitaka toujours mpona korécolter bino basango ya masolo ya ndembo ya mboka na biso. Nazali bongo nga moko te, nazali bongo na bandeko oyo tokosolola na mozindo makasi masolo etali ndembo. Bonjour président. Bonjour maman la patronne. Bonjour ndeko. Ouais, bonjour maman. Bonjour ndeko. Ah, bonjour maman. J'espère que vous allez bien. Au zénith. Oui, fidèle téléspectateur, tout le monde va bien. Ok, fidèle téléspectateur, balingi bongo bayeba. Tomoni AS Victoria Club azobeta bongo na Coupe de Confédération CAF, oyo aza même na demi-finale akobeta le 3 octobre na Égypte. Mais tozo komona pe que Linafoot pe ebandi. Est-ce que ekoperturber bajoueur te mpona ti sikoyo V Club na nabeti te na Linafoot, azobeta na Coupe de Confédération? Est ce que il fallait Linafoot azela nanu Coupe de Confédération esila, ou soit eza ekohandicaper bajoueur te? Mama la patronne, merci na motuna na yo. Eza mpenza motuna mwa kitoko nde toloba na lopoto une très belle question. Omoni, Vita eza club. Vita edépendaka na calendrier ya Linafoot na calendrier ya CAF. Esali ke na calendrier ya Linafoot, saison sportive na Congo ebandaka na mois d'août ti eke kosukisa. Et puis CAF aza na saison na ye. Alors biso en tant que V Club, esengeli na biso tozwa baprécaution mpo na ntina koaborder, que ce soit la CAF, que ce soit la Linafoot. Yango omoni, tant tokoma na étape ya demi-finale, tellement que général Amisi Kumba Tango Fort na staff technique, na staff ya badirigeant nyonso, na grande commission ya basupporters, nasi mama oremarquer ke toza distrait te. Équipe moko eza déjà kuna constitué na 21 joueurs, mpo Lomboto alandaki équipe ya constitué na 21 joueurs, oza effectif ya Vita oyo tobeta Coupe d'Afrique. Et puis oremarquer na Kisasa awa, équipe mosusu ezali oyo tozopréparer Linafoot. Entre autres, torecrutaki bajoueur ya Maniema Union, toza na Aichela, tozwaki Mombere, tozwaki na numéro 9 ya Maniema Union, na gardien na Banzoki, et puis tozwi Zadio. Oremarquer mpe ke awa na Kisasa mpe banouveau recrue mosusu baye. Toza na de Burkinabé, toza na Brésilien, toza na Ghanéen, toza na défenseur ya Bilima mpe azali wana. Donc équipe nyonso wana, en tout cas eza mikakatano te. Baoyo mingi babeta Coupe d'Afrique, babeta Coupe d'Afrique. Baoyo batikali ya nde mingi babeta Linafoot. Tosala mélange avec le 21 là na baoyo batikali awa, omona tosala mpenza mariage symbiose mwa kitoko. Comprends bien que ekoperturber nango? Te, perturbation eza te. Concurrence ya bajoueur oyo bazobeta na CAF te? Ekoperturber te, parce que bamosusu bando pema neti oyo batikali awa, tolancer bango mingi na Linafoot. Oyo baa na Coupe d'Afrique bando kopema. So tokomi na baderby, tolancer mpe bajoker na biso ya Coupe d'Afrique. Okay, merci beaucoup. Ndeko, likanisi na yo eza nini? V Club akendaki bongo, azalaki bongo na préparation na Casablanca, oyo tomonaki bamatch oyo ye abetaki, tomonaki bamatch oyo ye abetaki mpona préparation na ye. Et actuellement V Club aza na Égypte mpona kopréparer match aller ya demi-finale na El Masri. Mpona yo, likanisi na yo eza nini par rapport ya préparation mpe par rapport ya match oyo ekobetama le 3 octobre 2018? Ah, merci vraiment pour la parole tout d'abord. Nga nakozala likanisi moko te, sauf que victoire. Na confiance ya coach na biso, na confiance ya staff technique mobimba, disons, et puis bapoulain na ye. Donc nayebi ke coach aza na mosala ebele ya kosala, et puis nano asisi yango te. Donc biso tozo rêver tout d'abord kokóma na liboso. Kokóma liboso eza koleka na demi finale oyo, et puis kokóma na finale, kozwa coupe. Donc souhait na biso yango wana kaka. Donc naza na likanisi mosusu te à part coupe. Et puis naza sûr et certain, basigne de temps emonanaka. Donc ça se voit vraiment ke tokokóma na suka. Année oyo. Koremporte Linafoot na koremporte Coupe d'Afrique. Na Linafoot tolansaki opération 3 points. Yo mo omonaki ke tozalaki 6e. Ta tolanse opération 3 points ti tobotoli baoyo bazalaki na cour, topesa bango temporairement coupe, tokomi premier. E na CAF tolanse opération qualification. Donc eza kaka qualification na demi finale, qualification na finale, qualification, tozwi coupe. Donc ndenge ndeko alobi awa, étoile ya bale eza na V Club année oyo. Donc eza kaka qualification, tokozwa coupe. Au fait, président, préoccupation na ngai eza que baerreur oyo esalemaki, il faut tolobela yango, vu que toza mpe na émission ya biso Révélation, tolingaka bongo kokundola makambo oyo ezali bongo caché. Tomoni bongo par rapport à sincérité défensive oyo esalemaki na bamatch précédente, toyoka tolandaki bongo le coach Florent Ibenge alobaki bongo que na préparation bazalaki nango ezalaki mpona baarranger un peu côté ya défense ya V Club. Sikoyo, bien sûr que babongisi, mais nini oyo bazogarantir mpona basupporters ya V Club? Est ce que tokokota kaka babi nde babi oyo bandaki kokota na camp na biso, ou soit sincérité défensive ekozala vraiment arrangé? Ah, mama la patronne, merci. Nasi œuvre humaine ezala parfaite te. Œuvre humaine babongisa yango malembe malembe. Tomonanaki défaut na niveau ya axe wana, na niveau ya bacoup franc bazotya biso mingete mingi. Yango moni coach alobaki tobongisi. E mpo na kopallier na situation yango, tomoni ja Padu Bompunga akomi déjà en forme. Je crois que lobi coach akolancer Padu Bompunga, parce que Padu Bompunga na taille oyo aza nango ya molai, nasi abanda kocontraindre baaction nyonso oyo ekoya en chandelle. Et puis équipe ezocontinue toujours na préparation, na kobongisa. Nasi mama, soki oza souvenir ya malamu, otalaki na libo ntango tobandaki Linafoot, banda biso kotya biso mingi babi mingi ya contre attaque. Ezalaka soki tomati, ntango bakozongisa biso, batie biso moniama. Tobongisaki yango. Cette fois-ci si namoni ke tobongisi yango avec le retour à Padu Bompunga, je crois que ekopose ce problème te. Ok, retour à Padou Bompunga ekoposer ce problème te. Fidèle téléspectateurs, c'est juste vous rappeler que tozali bongo na base ya V Club, ba base ya ba supporters ya V Club pona kolobela bongo na mozindo vraiment masolo etali V Club. Président, problème oyo susu ezali kose passer, tomonaki bongo V Club champion ya Linafoot ya Vodacom Ligue 1, et puis ndenge bozalaki na opération na bino, opération 3 points mpona saison oyo eutaki koleka, bose lancé na C2 oyo eza bongo Coupe de Confédération CAF, bozo koaspire qualification mpe bozo koaspire kozala champion d'Afrique. Sikoyo na saison oyo ebandi déjà oyo, basupporters bazela nini lelo? Ekozala susu o saison soki mpe, donc je sais pas, bino moko boyebaka comment est-ce bodéterminaka basaison na bino, toyebi te. Sikoyo saison oyo tozela nini? Mama la patronne, omoni biso nde toza awa. V Club eza organisé. V Club eza équipe ya désordre te. Toza na comité suprême oyo eza dirigé par le colonel Yombi, toza na coordination oyo eza dirigé par le lieutenant général Amisi Kumba di Tango Fort, toza na grande commission ya basupporters oyo eza dirigé par le président Catalyse. Yango omoni lancement ya année oyo na tolance yango te. Alors na discipline oyo toza yango na V Club, nakolobela oyo moko te. Tozozela bakonzi tant tokosangana, tant tozwa mot d'ordre. Parce que nde tolobaka même na armée, babi la discipline est la mère des armées. Donc, donc tozela mot d'ordre. Kozonga lisusu mpona koyeba sikoyo mot. Mot d'ordre ya année oyo, ezala ya Linafoot, ezala Coupe d'Afrique, parce que oyo tozongi na Champions League. Tozongi na Champions League. Parce que tozwa Champions League na 73. Mingi ku tozalaki toyebi yango mpena mingi te, mais cette fois-ci tota mot d'ordre ekopesama lokola tosoke liboso, tozonga su nsima te. Je crois que mais tozela mot d'ordre, mais nayebi ke na kati ya année oyo Linafoot ekozala ya biso, Champions League ekozala ya biso, mais tozela mot d'ordre mpo tolance mot d'ordre d'opération 3 points, mot d'ordre d'opération qualification. Mais tozela mot d'ordre epa bakonzi. Ok, tozozela bongo mot d'ordre epai ya bakonzi. Ndeko, question na ngai ezali moko ya batelespectateur ya BTV 3 alandaka mingi Révélation du Sport, alobaki bongo a la patronne, soki okomi, tundela ngai nanu mpona arataki biso. Vraiment, il fallait même que azala awa présent, mais vu empêchement esali que azala te. Alobaki bongo tuna: est ce que V Club asomi bajoueur ya sika ou soit tokomona kaka bameme figure kaka ya bajoueur tomesana komona, ba Jean-Marc Makusu, bangoma? Est ce que tokomona kaka bango to V Club aza na liste ya bajoueur ya sika? Merci la patronne. Nde bomesano na baekipe nyonso ya minene, badépart ezalaka, baarrivée mpe ezalaka. Lokola V Club eza équipe ya monene na Congo oyo, na Afrique, donc certainement badépart eyali et puis banouvelle recrue bazali. Donc toza kose préparer, mais toza plus focalisé na compétition tozobeta oleke tolanda mambo ya barecrutement. Recrutement ezali, ezosalama en coulisse et puis bokoyeba. Ok, recrutement ezosalema bongo en coulisse. Président, oza liloba koloba? Mpona kobakisa na likambo ndeko alobi, omoni kala na V Club tondo oluka kosatire, même l'équipe nationale bapala nos satire moko local, mais V Club a déjà une satire. Toza déjà osatire, donc toza prêt pour la révolution. Eloko tia toza koétoffe kaka osatire wana, kobakisa kaka mwa baingrédient, parce que biloko eza déjà, detikaka baingrédient mpona esala malamu. Quand osatire, V Club bana osatire lelo, toso tobeta Linafoot avec le 21 juillet, toza na bango, tokobeta Linafoot. Solo tobeta Champions League avec le 21 juillet, tobeta Champions League. Mais lokola tobeke œuvre humaine ezala parfaite te, œuvre humaine eza toujours na bafaiblesse, mwa place balakine ezali nde tokoétoffe yango. Et puis bazali déjà, nde tolobaki V Club eza équipe eza organisé. Pour le moment na primaire akoloba yango te, mais ntango secrétaire esabe akoloba yango, bajeu tozwi, biso mpe tokoyebisa bino. Ok, fidèle téléspectateur, tolingi bongo to rappeler kaka que V Club akobeta bongo mercredi déjà 3 octobre 2018 en Égypte avec l'équipe El Masri, oyo akobeta bongo match aller ya demi-finale ya Coupe de la Confédération CAF. Président, par rapport tozela nini? Score eza vraiment nini oyo? Parce que faut toyebaka déjà, toyebaka mpona bato babisayenga ke nde toza boye, opération 3 points kaka, V Club akobeta kaka 3-0, bamiso oyebisi nga o 2-1, bamiso oyebisi nga o 1-1. Biso toza na posa kaka nini ya qualification. Siko mpo na bino, score eza vraiment nini oyo tozo kozela na? Parce que on ne sait jamais, hein, faut toloba mosusu mpe boye, V Club azwi bongo 3-0 ka nde tomesa na opération 3 points. Score eza nini? Mama la patronne, nasi bato balandaka Vita bayebi tolobaki ke tokopola lisusu te. Tokopola te, donc nde tokobeta lobi, victoire ya bato wana eza nil. Tokopola te, donc ti tokobeta finale, tokozonga kaka ngai na yo awa, tokopola lisusu te. Donc réussite eza. Omoni biso na ebandela na championnat, totangisaki mpinzoli, tolelaki mingi. Alors quand tofandi, toyobi quand même V Club c'est un grand, V Club a un nom. Pourquoi tolela? Tolelaka kaka so tolelaka eza biso moko, parce babike ndako oyo eza uni te, ezala toujours na mikakatano. Alors tobongisaki na niveau ndako na biso, tolobaki cette fois-ci tokopola lisusu te. Nayebisaki bato ta toyebetela équipe ya Maroc ke tokopola te, tolobi mpe tokopola te, tokopola te. Équipe wana ekolonga Vita te, ntango mpe bakoya tokolonga bango. Donc kuna epai na bango, victoire na bango eza nil, tokopola te. Donc opération qualification eza marche, donc eloko moko te koempêche opération wana ekóma ti na sombele suka bisanga. Donc toza en marche, c'est ça l'opération, donc tokopola te. Ok, tokopola te. Lobongo ezali président Mitterrand kaka ndenge ezalaka na maso na biso ya Révélation du Sport, alobi bongo tokopola te vu que toleli mingi, V Club eleli mingi. V Club eza vraiment décidé que tour oyo coupe faut ekita bongo awa na Kinshasa. Au fait, ndeko na suka kuna. Kuna un mot par rapport ya mpo tokomi na biso pratiquement na suka. Talaka tele ezalaka nango nde makambo nde ya ngonga, tokomi bongo na suka. Un mot par rapport ya Victoria Club, un mot par rapport ya basupporters. Bozogaranti basupporters nini oyo bakozala wana lobi devant nos postes écrans en train de suivre le match ya V Club lobi? Ok, ça va, merci maman la patronne. Problème yango eza kaka lobi bavéhicule nyonso tout na Kinshasa, na Congo mobimba, tolata couleur ya équipe na biso. Match eza na 20 heures, tozala liboso ya baetano na biso na télévision mpona kosoutenir équipe na biso. Toza sûr na équipe na biso ndenge ezobeta na coach na biso monene toza na ye e Nzambe akosunga. Lobi elonga vraiment ezali. Lobi biso nyonso Kinshasa moma depuis ntongo ti butu tozala toujours à vert noir mpona kosoutenir équipe na biso. Ok, merci. Tozala bongo en vert noir pour soutenir notre équipe. Oui, président, vous pouvez passer à la parole vu qu'on est déjà presque à la fin. Un mot, salutation, je sais pas, un mot à dire par rapport ya match ya lobi ou soit par rapport à basupporters. Ouais, salutation na nga tout d'abord na bana basalutation. Napesi bana ve ya tumbo te, ve ya mobimba, donc kobanda na coach Ibenge ntango fort, bato tout, même basupporter nyonso, biso bato ya grade, napesi bango nyonso mbote. Naza na assurance mo nayebi te, donc nasi bato baotala nga, bayebi nga bien, bayebi ke moto aoloba wana, donc wana atanga kumbo ya te, donc naza trop sûr ya dégâts. Donc trop sûr moko impossible, donc toza ya kosepela. Ok, toza ya Toza vraiment ya kosepela. Mais ndeko, bai français baloba que non, on chante pas la victoire avant la guerre. Sikoyo degré ya assurance oyo boza nango, ebongo sikoyo soki V Club apoli na ye? Bon, eza assurance te. Kombo na biso eza ni V Club wana elakisi nini? Victoria Club. Ok, donc toza déjà kombo ya victoire. Comprendre? Donc eza déjà parti ya kombo yango esalaka ke biso tozala bongo. Ouais, bana veya, bana mbongo, trop sûr eleka bino vraiment. Place boza, boparie oyo eza tukumata moto aloba, donc boparie, boparie, boza ya kosepela. Ok, bana veya baza ya kosepela. Ami sportif, oui, président, tolingi to clôturer na yo. Un mot par rapport ya victoire. Koclôturer, c'est trop fort mpo bobanda kozongaka kaka mpona kosukisa lelo. Tosukisa mpona lelo. Mo ya suki ezali, tobengi tous les véclubiens ya monde entier baza déjà na fête. Fête ese ebanda déjà, donc bazala na fête, bazala na couleur lobi. Bisika nyonso oyo tolobaki ke bana veya bakotala match, baza na esika wana. Donc déjà na molimo Nzambe asapesa biso coupe yango, moni na mosuni tozomatérialiser yango kaka. Yango wana nakopesa vraiment losako na président ya comité suprême, le colonel Yombi, na baeffort nyonso oyo asali mpo na unité ezonga na kati l'équipe. Et na salue lisusu le lieutenant général Amisi Kumbadi Tango Fort. Ye aya kolongola biso soni na AS V Club. Toyebi nde toando kolela na stade awa, période bayemoni tolela mingi oyo likambo boye, mais général quand même aye kolongola biso soni. Longonya mpo na général Amisi Kumbadi Tango Fort. Nabosani te masa na nga Wata, esika ozali na salue yo tie, mon ami Wata, oyebi napesi yo losako. Mpe na salue lisusu président na nga Corneille, président section Lemba. Na salue bamembre nyonso, bami na nga nyonso ya section Lemba, kobanda Bebeto Boloa, natangi Niko, natangi bato bamama nyonso bakambaka biso na section Lemba. Longonia mpe topesi longonia na bamembre nyonso ya sous-section Manchester, kobanda na ye moko président Manchester. Natangi Iro, natangi Pablo, natangi Harmonie, natangi Sekeseke, natangi doyen Agaye, natangi Gael, natangi Baba, donc natangi président Alain, natangi bamembre nani, juge unique, totangi juge unique, totangi bato nyonso oyo tozala bango butu moi na kati na base Manchester. Natangi mpe Mantimba, natangi Ngala, donc natangi bana veya nyonso. Donc année oyo eza année ya veya. Donc nazo lancer appel à. Tous les Véclubiens, ne soyez pas dans la tristesse, soyez dans la joie, parce que la victoire est certaine. Cette année, c'est l'année de l'AS V Club. Soki ezalaka bato mosusu mbe tomoi ja bafeti badrapo ezotelema doba na veya opération tolobi botelema deja lobi feti ebandi teke ebandi epuis ekobanda na le 9 tobeta lina foot feti tokobeta na Mazembe kuna feti, toke pango ekasanji na Sanga Balende feti, toye kosimba bana na biso ya Fibo feti. Donc eza feti na feti. Donc V Club matanga esa nini esili, tolelaki mpe mingi, lelo ekomi ntango ya feti, mpe natondi bino nyonso oyo boye l'émission Mama la patronne. Namoni ndeko oyo aza na nsima ya kamera, ndeko JC, komona ekimanga te, mama nde nayebi te, mama Joseline, natondi bino na ndenge boye koparticipe na esengo ya Vita, po Vita mikolo ekomi esengo. Komba Vita yango wana esengo, Victoria Club nzombo le soir mutu mukwabu, donc mikolo eza esengo na esengo. Merci. Natondi su mwasi na nga Mami Kandolo. Ebi ke tokobeta lobi, nga nazosepela na nga kaka, naosepelaka kaka, naosepelaka kaka, mpo bisengo oyo ekosila te ti final. En tout cas bisengo oyo tokende yango ti final. Fidèle téléspectateur, amis sportifs ya BTV3, ezalaki bongo émission na bino La Révélation du Sport, ezali bongo présenté par votre humble servante Christy Kelia la patronne. Lelo bongo tokitaki mpona kolobela bongo na mozindo masolo ya Victoria Club. Tokomi bongo na suka ya émission na biso. Je salue le boss Elvis Bronzac qui m'a donné cette opportunité de descendre encore sur terrain mpona kolobela susu na mozindo masolo ya Vita Club. Je salue mes coachs personnels, donc Arlette Vondisita, Mikler et Frata. Donc Arlette Vondisita, Mikler et Frata, de gros bisous à toi. À Huguette Mbangu, Hugues et Mama, je salue aussi. À la caméra, c'était le caméraman authentique JC Massamba. Quant à moi, ce qui est Sazongite Tokutani avec un nouveau numéro. Au revoir. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver mpo na BTV 3, bana poto, bana partout, bolinga bongo ti. Yo nde Nzambe na ngai Yesu.